Premièrement, beaucoup de femmes, parce que tout le monde beaucoup de femmes, avant de nous balayer, c'est-à-dire, il y a nos sous propriété sous dans à Poti, beaucoup de femmes, surtout les femmes africaines, pour le monde à Poti, dans la école, il y a l'intelligence. Si nous sommes on a namu noko ya sola ale futé. Soka la muki na eka ka banda la muka ka bandi akamati mupala lobe mupala mesa barobu muku bulate ezaka munene lokola. Soka sa fait mupala lona voilà. Siku omoni ba biloko wana nyoso et là tu changer. Yo zala ki soki mbali aye akuto ba suko bongisi lelo lalisi na boy. Lelo tenga misi na boy. Lelo kuno kiti na boy. Okomona biloko wana détective ba verni oyo okomona mama wana achaka na mususu mususu tina poudre posé komiye akomi maboko misape komi minene ngile machine yo ozwi bon okamati fufa mobali na yo bon alamela kaye bon apesi mobali elengi ya pondu na yo ozolambaka ya mai wana bon soka alambi pondu na ya regla ngo na ndenga bien ukosituka mobali na yo akomi na bongo mobali oyo abandi ekomo atopesa conseil abo ekomo esilaka na conseil te ekomo mpe esilaka te ke obandi ozwa batomsono obandi okatene carré okomi kotyele fufulu tyango bulu tyango losange eloko wana ekozongisa nango mobali te epi mobali ya bongo wana ifo kangele motema. Pourquoi? C'est parce que aza mobali moko mo ndenge abimaka wana akendaka azolia bien. Si vous avez des erreurs, vous avez des erreurs parce que vous avez des erreurs. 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 Et puis, vous avez des parce que vous avez une affection. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo et Kokani na yo. Chez Bissou Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Chez Bissou Télévision, deuxième vitesse. N'hésitez pas à liker notre vidéo. Et si vous êtes nouveau sur notre chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche des notifications. Santé dérangeait qui mouquait, mais par la grâce de Dieu, Nazasikoyo en bonne santé. Napesi Balanzinangai, Mama Ida, Gisèle, Kombo Tenayo, Napesi Mama Daniela au Kombolo à partir des États-Unis, Tikanzamba Lola à Pambolayo, Napesi ba couple nyonso oyo bazela émission na bino pourquoi je me suis mariée. Lelo mkola lelo naza na invité na nga moko spécial le pasteur Thierry Tamba oyo tolingi to panza toto maniola tina ya infidélité na kati ya mariage. Shalom pasteur Thierry. Shalom pasteur. Boni na ba pandémie oyo na ba confinement. Toza malamu Seigneur so tozo compter na kasi chez le Seigneur. Et c'est que na moso zora na biso atira penanza médica. Amen, amen, amen. Tozu yango vraiment na esengo nyonso. Pasteur Thierry, lelo za na plateau ya maman Lydie autrement appelée maman Mapasa na émission na biso pourquoi je me suis mariée. Lelo thème na biso tolingi to panza to o expliquer biso eza tina ya infidélité.
infidélité ezali pasteur bandeko balingani infidélité na kati ya mariage na kodéfinir yango na lolenge mpenza ya lolenge ndenge mondele asalelaki nazozwela yango selon baréalité ezolekana na kati ya libala. L'infidélité eza poison ya libala. C'est comme ça que je peux définir ça. Pourquoi nabengi poison? Na kati ya libala ba difficulté ya kebele. Mwasi akoyiba, mobali akoyiba, mobali bakobunda, bakoswana, mais ederangeaka mpenza te que soki moko abimi libanda eza poison monene na kati ya libala. Dans ce sens que na kati ya libala etumba eza koswa deja ekopotana basemeki babiloko ederangeaka mpenza te. Mais soki kaka conjoint moko ake libanda ebomaka ntina bato ekokondisa motu ekoki eza kutu ntina basi mosusu nde na lolo bakoti mabele libali mosusu bakoti mabele. C'est pourquoi naza kobenga yango na définition moko technique selon baréalité ya libala ke infidélité eza poison ya libala. Soki olingi oboma libala na yo banda infidélité, donc tika conjoint na yo banda vi ya libanda kaka mokolo ke osala ngo meme era bamoni yo te wana osi obomi déjà libala. Parce que ko remarquer sima mikolo ke réellement ndenge obimaka obomaka déjà libala. Voilà comment nakoki kodéfinir. Pasteur Thierry ndenge olobi ke kaka mokolo oyo moto abimi libanda nde akomi déjà libala. Wana eza kaka du côté la femme to na côté mobali. Mpona ndenge mibali na biso lelo alobaka ke mobali aza permis mais mwasi nde te. Non. Ekobo tobenga ngo boye. Ekobo po toza na différence entre pite na ekobo. Pite ezali bato moko babala te, baza na baengagement te, a honorer mwasi te, bazosangisa nzoto na ye. Po wana baza kosala eza pite. En français tobenga ngo impudicité. Mais ekobo to adultère ezali sikoyo entre mutu moko aza déjà engagé tobenga wa marié atiki conjoint na ye akei koluka moto mosusu azala mwasi azala mobali. Eloko wana epai ya mwasi parce que bato ebele ntango balobaka bongo basapuyaka na bible. Na bible bazotelemela kaka ekobo ya mwasi parce que na bible par exemple na Matthieu 5:32 okuta bazolobela biloko bongo. Ekobo ya mobali eza te. Ekobo ya mobali ebomaka ye. Mobali oyo atambolaka na ekobo ariskaka liwa makasi. Moni ariskaka liwa. Mwasi kutu malamu kutu obengana na ye. Obengani akoke na ye pa abuki vi na ye. Mais ya mobali ebomisaka. Ekobo ya mobali riske na kwa. Donc kolobeloko wana te na ya mobali na ya mabe nyonso eza kaka mabe. Awa tozona nzambe te, tozona mpe ba voisin ke conjoint na yo. Eloko Bible lobi eloko limba sala yo te, osala yango moninga te. Mobali nini akondima mwasi na ye akenda. Eza kaka na mibali na basi bandimaka mibali bakendaka libanda. Non. Merci Pasteur Thierry. Motuna ya mibali ezali infidélité eutaka wapi to pe na nini? Vraiment likambo infidélité motuna otunyo eza tellement makasi. Mais tala bien eloko ya liboso eza komema infidélité parce que tokozwela ngo na ka ya mwasi mpe ya mobali to banana ne pa mwasi. Eloko nini ekosalaki mobali na yo moto moko ayaka misa bambongo abala yo asalisa yo le mosusu bamariage alatisa yo baalliance bokenani bokana mais un matin comme ça akomi lisusu na moto mosusu bareaction ezaka mwana. Premièrement, beaucoup de femmes, parce que tout le monde est beaucoup de femmes bazalaka soki avant na lobalinge azalaki mwasi mosusu, c'est-à-dire ya mosusu propriété mosusu ndenge mosusu ntango aye akoti
na kati ya libala beaucoup de femmes, surtout ba femmes africaines okomona ye akoti na kati ya ekole ya intelligence akomi ne akolamuka na ntongo akosukola ne te akofanda na ye ndenge wana asukola ne te ti 20 heures ale akamati mwa kati na mai surtout baafricain basi ya baafrike ya afrique akamati ka mwa kantine amineli mai ya darda 5 minutes omoni yabe omoni siko busoto wana mobali abana omonela yo nango te akomi kozonga poti bande bambanaki yo situ yo mama wana ozotalanga wana ozotalanga mpe ndenge ozotalanga wana na poti na yo na brosse eza na babasi mosusu ozomona wana na monoko ya solaka na lisu te soki alamuki na ye kaka banda alamukaki avandi akamati mopalalo mpe mopalalo eza barobe moko bolataka ezaka minene lokola soki asa efe mopalalo na ye wana siko omoni babiloko wana nyonso elateli echange yo ozalaki soki mobali aye akuto basuki obongisi lelo olalisi na boye lelo otengamisi na boye lobi kuna okiti na boye okomona biloko wana eti baverni oyo okomona mama wana atiaka nango lisusu te mosusu tina poudre poso ekomi ye akomi maboko misapi ekomi minene ondire machine ekomi kogene na okomi kogene koya na ndako ekomi kogene ozomona biloko wana sena na sisa wana kobima libanda wana siko moto wana ntango akomi kokende libanda akomi komona makambo mosusu omoni problème kaka na cadre wana mosusu omona meme kolambela mobali koservir mobali mama wana aza soki asa niki kopone ya tina ntongo asi ameye esili aoye basu teke bato mosusu bakolia akotisi bato na se ya kotonda na ye no omoni babiloko yango ndenge nini ekendaka donc banégligence wana mosusu akoza mobali asalaka abimi na ntongo aoyeba meme mpe mobali nasalaka mobali mosusu bazala na bango bien omoni sachet ya sucre mwa miliki na ndako mwa chokolat mwa mobali moko bapapa moko abie bazala so babimi ozonga na mwa sachet ya charcuterie mais mama wana makasi akolamuka na ntongo eza te akolala wana soki alali aza kongulu mondire nkosi siko yebisanga biloko ya ndenge wana omoni babiloko ezomemanga babiloko yango mobali azobima na tuna yo na likambo oti kolobake biso bamama soki okoti na ndako parce que est-ce que oyebi ke basi wana oyo bazwaka tin ya komibongisa bazalaka na bato basungaka bango na misala lokola babone asupposant oza na bana oza famille nombreuse oza na mwana mosala te yebisanga papa na ngai olamuki banda 5 heures yo olamukaki na bamai ndenge ekomi mpasi na Congo banda koluka bamai zongisango donc tu n'as même pas le temps pour toi-même sikoyo mobala bongo mpe soki asala kaka ekobo parce que aza na makoki mpe te ya kozwela boyi atiela yango na ndako makasi ozolobela ekobo ezouta wana ezotalela mobali motuni otuni ko tofungoli eloko moko ya bien yo ozwi bone okamati fufa mobali na yo bone alamelaka ye bona apesi mobali elengi ya pondu na ye ozolambaka ya mai wana bona soki alambi pondu na ye aregla yango na ndenge ya bien okosituka mobali na yo akomi na bone wana d'ailleurs kuti nazokonseye bino bato ya babone wana mpe soki olingi ozwa bone zwa bone moko elongi mwa mabe surtout ke soki oyebi ke mobali na yo azalaka fragile azalaka bikweyakweya okende kozwele bone te parce que babona ngo lelo bakomoka mwa bajeune fille moko ya kitoko yo moko bapoti oke kozwa bone ya propre yebisanga sikoyo okosituka bone wana aremplace yo parce que tozolobela bacause te natalisi tozalaki nano kota mwasi te naokotela mibali te nao nano kota mwasi kutu nakosenga mobali tolobela ata mokolo mosusu parce po tolobela profondément mpona mwasi donc omoni salite ya mwasi salite corporelle ya nzoto ezojoue na kobimisa mobali libanda mwasi mosusu aza akolaboraka na mobali te mobali okoya boye mpe na mbongo obengi obi mama yaka tala bisika nakendeki nazwi mwa 20 000 $200 oyo yaka tovanda opesa mbadi bambongo na yo wana yebisaka
mususu makambo mobali asalaka ye alinga okota na kati te moni aotala mobali nzoka bato ba évoluer na vie baza bato oyo soki mobali atekaka par exemple omoni tina mwasi aza intégré oyebi mokolo mosusu nazobima nazokende na ville côté affaire étrangère namoni escalier moko ematako escalier matiti nazomona kaka batata na bacostume bacravate bazomataka na escalier wa na tongo ngai nakendeki na affaire étrangère makambo ya koluka passeport namata ngai nabinamata nano escalier wana nakende otala nini mama pasi oyebi na mati escalier wana nake kokitako nakuti matiti babrike batata nyonso tomonaka bademaka wana bafrançais wana baza likolo ya babrike wana atandi mouchoir avandi ti nake kokuta mama moko monene azolamba ti moko bazobenga bato bazoya bazobenga mélange wana eza ti basangisa na kafe libe eza wana lipo ya cercueil oyo ya kala wana mama boma ngai bapasoleli tata wana batieli ye avocat batieli ye mateka papa aza kokuti ngai na vai nazotala batata ngo nyonso baye wana bazaka bafrançais mais est ce que batata oyo baza na bandako te atiki voiture libanda mais atikaki mwasi ne na ndako alali na ye tata wana ngai na kosaeli ti sikoyo lobi na lobi wana okomona kono otourne na mama monene wana yo mpe moke osombika aseka bitumba wana sikoyo nayebi te okokende kobunda yango ndenge natalisi babiloko oyo basalite oyo eza parmi bacause eza kokende mingi mpenza eloko eza kojoue eza eloko apart ça busoto ya mwasi na ndako ezali lisusu milimo mabebe okotina ya aspect moko spirituel eza lelo tokomi na bana basi ya ba 20 17 ans ti ba 26 ans kindumba eza na bana wana ya somo kindumba bana wana bazokota bakisi ya somo kisi penda moto akoti kisi alesi mobali toza na bakisi lokola zagala eza kisi moko bakoleselo mobali na soso bakolambela soso moko boye tofumba batieli yo poussière wana na kati soki olia yango kaka ma yo ndakokini toza na bombo moko bo bazolia yango bombo ya banigérien bombo wana mwana akoya wana kaka kabilo ka bombo moko wana yo bozi ozokanisa neti bolingo otyango na mwana donc omoni babiloko nyonso oyo kisi ekomi kosala makasi bana wana baza na bambeshe ezolala na bakisi baza na bachenete ezolala na bakisi oyo soki kaka mobali omoni donc omoni cause mosusu ezobimisa eloko wana yango wana ezali kisi ekoti makasi bana wana baparent na bango baza na baposibilité te bazotanga bauniversité bato bakofutela bango te bakomi koderange bato bamabala parce que moto alibala baomoneke a responsable aza moto nyonso ozovivre na ye ozala très à l'aise sikoyo okomisanti bakisi yango nga mpe na kosenga na bino bapapa botika te biliali ata obimi mama aliambi te kanga nzala ya kolia na ndako de perte olia règle olia baperte blanche olia bamisuni elali na kati ya bavagin na biso basi mibali conseil nga mpe nazopesa na bino botika lokoso mibali ya lelo mpe yango bazozwaka bino facilement likolo ya bilialia conséquence nini oyo ekoki koya na kati ya infidélité basiti ndenge na uta oloba olebandeli infidélité eza poison soki olingi oboma conjoint na yo ende na infidélité eza na eloko moko eyokisaka moto pasi on dirait difficulté na mariage eza problème moko na baconséquence te ekoki komema limwa omoni souffrance ya motema ya moto moko molinga na ye na ye ozalaka na ye komona mobali na yo komona mwasi no akomi na maboko ya moto mosusu eza pasi moko mama pasi ekoboma yo ekobomo tension oyo na to paralysie mobu c'est fini tu t'en vas
conséquence ya liboso eza liwa conséquence ya mibale eza maladi omoni mwa basi oyo tokenda banda wa plupart soki andoki te asirene bazalaka mpena basi moko epuis soki ozwi mwasi ngo na ndako okombate okuta kayabo likayabu kani nazobaka mwana mwasi moko apata tala eloko moko mpe eza te mbongo mpe te eloko te moyibi nta elali na ye ya akoresone epuis tiala koyebaki oza yo moko te mwa bisika obima libandana parce que moto wana ayebi ke yo ozalaka na mwasi ayebi ke obali ayebi ke okende esika moko te sikoyo akozwa yo kaka abendako mbongo lokola aza ndumba parce que différence eza entre ndumba na mwasi normal ezali mwasi normal akushaka na mobali mosusu te il faut bolingana apesi yo bolingo bofani nanu mpe mwa mikolo nde boyi kokoma na mais ndumba apesaka sexe sans amour donc bokozala na ye bosepelisani mais aza na amour no ata donc eri kaka esili wana eza te akepa moto na ye mosusu sikoyo omoni eloko wana ekobendelo maladi aza mwana mwasi moko soki oza na chance boza nde trois c'est-à-dire yo tata moko mosusu na petit garçon moko soki oza na chance boza trois mais soki oza na mal chance tika siko mokima motu wana aza na partenaire na ye mwana mwasi wana aza lokola centrale ayinga azobendabenda bacourant bisika nyonso ntongo moko akosimbisa bino motu maladi ya sida lelo tokomi kolobelaka corona sida eza corona kutu eza soki okamati mai ya lumbalumba nde bazoloba wana nao nayebi te osopeli soki na zolo obike nao na kobika bongo sida sikoyo yo ozolandaka wana vanda yo tata wana asuposi ke lelo okeke mwana wana akufi na sida yebisanga osala obomi mwasi na yo ya ndako ali otiki balonga ofele sikoyo yo tata oyo ozolanda biso wana na raisonnement na yo to yo mama ozosalaki ndumba mpe na raisonnement na yo omonaka ke nani akotika elo na bana kozala na kinshasa ya lelo afrika lelo oyo yebisanga nani moni donc conséquence ya mibale na bini maladi conséquence ya misato milimo mabe bible elobi so osangani na moto okomi ne nzoto ndumba wana ozokende kosangana na ye wana ozokende kokotana na bademo moko terrible ye aza wana aza na bapartenaire soki 5 chaque partenaire atikela ye toloba ata de demo c'est-à-dire aza ata na combien aye na 10 wana apesi yo na oyo ya yo ya kala wana ozala nango soki ta 3 na yo yebisanga mama mpasi ofungoli baporte okomona na ndako na yo maladi bamaladi moko bandokota bana maladi parce que soto wana ozwa nango na ndako ekomemeli biloko eloko mosusu ekangaka lupe kuni infidélité ebomaka lupe okomona ozaki mpena na lupe mokomona mbongo bamapasi banayi kosimba mbongo mokomona mbongo nyonso esali okomi kosanga le mosusu na lipapa kotyaka ndako mokomona nzala ekoti makambo nyonso ebebi okomi koluka ezouta wapi nzoka donc tala mwa moke baconséquence eloko wana epuis ya suka divorce oyebi eza makasi ya mpona kosuporte eloko wana bato ebele bakokaka kaka te omona kangi te soki omona kanga te onanga ate alors divorce wana nao namona moto apambolami na divorce te le divorce est diabolique divorce ezaka diabolique kaka ezaka eloko olamu te baconséquence bana baokomo oyo kuna baleli bamosusu baliebaki ndoki banini bamosusu baklasse ebebi esili donc ndako ekufili bapapa bamama oyo bozotambola na infidélité botala baconséquence ezomemela biso maladi ezomemela biso bokauki na bandako ezomemela biso kufa donc makambo nyonso ya mabe ezoya kaka mpona infidélité
tika nzambe asunga ba couple oyo bakolanda prédication oyo to conseil oyo ya pasteur Thierry Mutamba nzambe asimba mitema ya bapapa oyo bazotambola na mabe na bamama bazonga na nzela poke lobi ya bana na biso ezala sure. Pasteur Thierry tobandi kochite conseil nini okoki kopesa na baye basepeli na bango na infidélité mpo bamibali nini bakoma oloba mwasi azotyanga makelele nake efanda na ba oki makelele ya ba ya miziki ya ndako ya bana ya miziki ndo okoka conseil nini oyo okoki kopesa na bango? Ndeko lelo na lobeli mingi mwasi na koteli mibali te na osenga na mama pasa abenga lisusu toya tolobela pe kote ya mibali parce que lelo na lobeli mwasi oyo akomona te conseil yango mama soki mobali akoteli yo infidélité eloko ya liboso kogere likambo wana yo okokrake kamata likambo wana luka pasteur asali moko ya nzambe to eza na bato moko yango baconseiller conjugal luka bato wana partage na ba oyo nyonso ozomona lokola difficulté kotika makambo wana etondelo makasi te ekoboma yo ekofasone yo ekobebiso bizaleli ekoyimbisa yo okokoma ti paka basi oyo balekani na baku ya infidélité sima eresili ekomona tikali paka ndenge ekei abanda kolala na basusi eza ebonpe partage. Deuxième chose kokomettre erreur te ya okende okumbisaka mbala non parce que mwasi ya libanda but na ye monene ezaka mwasi ya ndako ayeba bazaka mal à l'aise soki mwasi ya ndako aoyebe te siko abanda osalaka baprovocation moko akozwa sous-vêtement na tikeleli mobali na yo na veste donc aza kaka na posa yo yebaki yaza siko soki kaka yo mpo kangele motema oignore ye obaki ye nekulusu deja donc sala makasi ignore ye kozwa ye lokola mbanda te surtout soki chance eza mobali yango azokendaka nazozongaka na ndako kitisela motema kokende obundaka bitumba wana toya okende kotikala na cicatrice ya gilette pamba kokende obundaka te eloko toli ya misato ezali mabolongo na nsima mobali oyo abandi ekobo atopesa conseil yango ekobo esilaka na conseil te ekobo mpe esilaka teke obandi ozwa batomson obandi okatele carré okomi kotiele fufu olotyango bulu otyango losange eloko wana ekozongisa nango mobali te epi mobali ya bongo ifokangele motema. Pourquoi? C'est parce que aza mobali moko mo ndenge abimaka wana akendaka azolia bien sikoyo okometaka erreur teke soki azongeli parce que abanda ozongaka butu aza na mwasi mosusu akozonga avant te so azonga avant seke aobela abanda oyaka abanda oyaka butu epi soki aye aza na colère moko makasi parce que aza sous na affection na yo te. Il faut comprendre les lois. Et puis éviter de retourner au soin de sa quête pour porter outil na Kenya mama passa. Ce qui se go yo tango na ndako yo tie mal à l'aise. Obengani libela. Omone sika basa ndako ba ishua. Chai à l'aise. Yambela kai salaka soka ye yambeli bien. Oyebi déjà ki outi. Tu vois question zo tunena ki outi wa outu boyini. Ye bakulu na omona ne ba outi. Pe nzambe abatela bango bakulu na pe ba okutana na bango na. Ata ye iner awenga bien nzambe azaka ya mama sikoyo yo kolinga te osilikende ti koleka nzambe te kitisa motema yamba ye pesa ye fufu makolia yango te parce que awuti kolia basoso oyo ya soso oyo ya batiaka mayo poulet mayo epano atikaka 8 000 5 000 kuna atikaka 30 000 akolia yebisanga eske yo kokokana na kolamba mwasi wana yo koza losali matembele na yo mwasi komoni mwa tomso na yo kalingaki na mafuta kolia yebisanga erozotiela mwasi oyo na baminui iner wana ya zone ata yo moko tomso na lokolia akotala ngo kaka bwasabo te siko yo zalaka bo eri ya ye wano ya mbi esili kutuna te kusilika kutu te bilo te ale bisika uti tika yake nikolala
sous-vêtement ne konzaka salé parce que pourtant outi a lié makamba sala et ça biloko bando mona et puis moi si wana abandingaka ko sala ba piège apesa ke moi bise na chemise à pembe moi j'allais vertical po yo mona kanga no kaka mutema ko bitumbango esuka kaka ne sheka moi saliba esuka kaka bo esuka kaka ne sheka moi saliba soko kolanda ba principe oyambi esili pesa biloko ale soka olia te esili na ntongo soka alia kite yo zwa biloko wana milelia Amen. yaka munene oni fufodera kuna ntongo wana yo chango shofango petio tika na yuko minyoko kumkolala kanasi minyoko la na bandini tout ça non ya zala bien et puis pesa ka e position moko amuta utobi omoni erazo ba inerwa akuti rouge à lèvres au petit nini body moko boya ya moke ozimwa jipo moko ngumbi ochangwa sikoyo ozu ba sapato no na bien onyatine te mambeta sala na bazoka Vraiment. na munoko ozenoka suki siko selo kola ya kopanzo ndele mutu moko akutaki quelque part parce que basi bele baza suki ba mibali bakomeli bango na kindumba yepe awa abebi Choc de la bon pasteur. ndengwana vraiment Oyeba ke ozokabula eloko oyo lingaka mingi. ne rere ne chèque na yo yangwana yo pe bonga koma kitoko soko ke kolala oyo mwa cycliste oti parce que yo za na nzoto mabe na yo okomona oke kotia cycliste ya vert ya violet ya jaune okomi lokola moto ya vélo tia cycliste ya rouge na mwa polo moko ya ta ya rouge ya noir oti rouge ya lèvre ya rouge biloko wana nyonso ozosalela yango ye sikoyo ye koloba eloko te na mwa baso kaka na moko telefone oza kaka ozosimbasimba eloko moko te ozobeta ta je ya mitendo wana ya babulu kokita wana nyonso wana oza kotumola ye okomona sikoyo abandi omona 17 heures azongi aye kosala enquête abandi na bana mama na bino akendeki wana soko monika biloko wana ebandi beta maboko victoire na yo yangwana alors omona ekomi 16 heures siko akomi kozongelela yo yo okendaka wapi wana ntango azotuna motuna wana yo sekaka Vraiment, pasteur Thierry, tozokenda koshite deuxième partie ya émission na biso ezali bandeko bozela biso na deuxième partie ya émission ya infidélité kati ya libala na moni émission eza elengi esika basi oyo babala ya solo neti nga pasteur Thierry yo koza ya solo fo lakisa na profite mpe kopesa mama Aimé Mutamba Lolo molongani ya pasteur Thierry émission mosusu mpe koya na kozala na mama Aimé na plateau na nga donc nde na ngai nasengo ke oyo ozotikanga naloba mpona mwasi na nga te ok nazopesa mbote mingi na mwasi na nga mama Aimé nzambe apamba nga nabengaki erance kombo na biso ya bolingo Mike Mukadi yo pe komba bolingo efolo bango na émission bato bayeba kombo na biso ya bolingo esika aza vraiment azolanda biso umela amen aumela wana nga nabengaki mama ni mama Emerance Mutamba mama ni mama mwasa motema munene mwasa motema mulai salanga pe ngolo nazala motema no wana na profiter pe kopesa mbote na molonga ni nanga mobali nanga papa bana nanga papa mapasa Mike Mukadi chic réalisateur na ngai coach na ngai donc yende makambu na pesi mbote na couple Kabangu na Bijou Mutamba na pesi mbote na ba Mutamba nyonso pasteur Willy na États-Unis na pesi merci na ba nyonso oyo ba soutenaki nga na moment ya malade spirituellement, physiquement, financièrement. Na pesi merci na maman Daniela Okombolo, na pesi merci na maman Ida Gisèle. Tika nzambe ya Lola apambola tokutani mbala sima. Pasteur Thierry, ce que vous faites son numéro na yo pour bato ko vous en avez besoin de conseil. Numéro na nga yango plus 243 pour na bato baza à l'étranger. Biso awa 089 92 98 453 089 92 98 453 Pasteur Thierry Mutamba.
Facebook pe okokipe kopesa Facebook okokomelanga Aigle Évangile. Aigle Évangile. Kotia Évangile te. Aigle Évangile @yahoo.fr. Okoki okomelanga pe. Ngai numéro na nga bayibaki nga téléphone bandeko balandi bokoki kobenga nga na numéro ya mobile na ngai 082 012 22 26 plus 243 82 012 22 26. Wana bokoki kozwa mobile na nga pe akopase bino nga mwasi na ye mpo nga téléphone bayibaki tokutani mbala nsima Nzambe apambola bino.